C'est des journalistes, mais on voit des vestes. Oh, dude.
Oh.
Merci, merci. Un beau thé nabalandi, surtout au Bolandi Bissot, partout à travers le monde. Quelqu'un qui est devant vous, c'est toujours votre humble serviteur, journaliste Bavon de Beste. Toujours à la recherche d'informations, de l'information. Information au Ezanine. Bako Konyon Tubozomo na Awawa, Yango Eza, information au Tungtope Sabino. Et l'Axinine. Merci à toi, mon professeur émérite, Albert Tubango. Na fondation au Sali. IBEKA, Université Buissonnière de Kinshasa. Ils agissent pour nous valoriser la culture de Nabiso. La culture de Nabiso, ils ont fait la Kinzela, ils ont fait la Balandi, la Mindele, la Bosani Bokoko. Ils ont fait la représentant légal, Kumu Silo. Ils ont fait la solo là, vraiment. Pas trop de commentaires. Na émission Oyoyo, Kosola Torosola, Petro Pindola, Naba Oyo, Boyeba Kite Boza, Posa Boyeba, Principe, Yaboko Konabiso Boza, Posa Boyeba, Ndengeni Bokoiko Zongila, et Paiwap Bobungaki Torosola, Boguna Kumusilo, Tueba vraiment, Ndenge Toro développer Makambo. Pas trop de commentaires sur cette émission, restez toujours branchés sur nos antennes, 4 Fantastiques Info, Boza des sites et vous abonnez massivement. Bino ba boza un poteau boze la kaboye ba information sur notre culture et zande lelo to bandi makambo yango. Merci à vous entendre. OK, merci awor to zabongo précisément na masina. Masina peto kongo na sima ya batoa et pa yo pi siège ya kumusilo ezali pe na bakoko misusu. Tu es juste un peu dans l'information. Et puis, si je te dis que tu es un peu dans l'information, tu es un peu dans bokoko. Si je te dis que vraiment mingi ya wana na kumu silo, tu es un peu dans l'information. Tu es un peu dans l'information. Merci. Pas trop de commentaires. Tu es un kumu. En plus, tu es un peu dans l'information parce que tu es un peu dans l'information. Prononcer es un peu dans l'information. Tu es un peu dans l'information. Ndenge nini makambu ezoleka awa na RDCN. Merci, bonjour. Matondo mingi, matondo. Ok, matondo, eza bonjour te, eza matondo. Nabo salagi, matondo kumu. Matondo, poso bi bonjour, banana na mwiton na goza na melitite. De bon, eza de amutu mala. Malamu. Na zon sika matondo na yemo wamba ndenga saike tokuta. Tokutana. Esengo mingi. Na komona bino na koyepa, na bisopo na koyeba atina ya kokundola. Bokoko na biso po bokoko nde bokonzi bokoko nde nyoso na moki na mokili pwezande bakutu babaye kete jamu ko tonganda ku sanke obongisa fondation po bongisa na nda ku fo bongisa tonganda ku mamfo bongisa fondation watu zote watu kongo ya sika futulu katweba ku fondation na biso komona na ko presenter nani komona ngai no propre invita ya shua mulamba bululu avengi na prénom silomasia manunga maso Masonga. Nazali moko na mfumu na kati ya libota, me nazana double brancard. Tuko nazali fumu pe na bonza, na bonzambe. Pona restauration ya royaume messianique authentique. Poso ba biba royaume oya yambo ba kutake zaina bena biso yako ya Congo to zaki na royaume Congo. To zaki na royaume Congo, mais le lobe brusquement ba mindele ba changer biso région, mais te ko comprendre to zaki ba héritier ya bokonzi moko boy. Yango nde biso tozali kaka na kosimba yango po ata okeyi na Inde okeyi na Chine eza na libota oyo esimbaka authenticité na bango ndenge baloba na hymne national biso salue l'embleme d'or de notre authenticité donc tozali kosalue embleme d'or de notre authenticité oyo soki biso bamuntu Congo tososoli nde tokotonga Congo ya si ya sika nde yango oyo omoni biso na kati etonga oyo ezali école Royal Towaster Kitawala. Où est allé conformer banana koyeba bonzambe na biso na bonkoko na biso na misala na ya na yango fo tangu bo koma na posa na ngo bokuta deja ke ba mususu basiba simbaki yango bo bazwa ki nyosote batika ki yango nenge ba na bible na bango tango ba yako kanga koko isa azwa ka biloko na ya bombi ngana ba vazi ya mabe ya mabele do ba koko ba bomba ki na mabele biso leto kundo Tokundo le photo la que sa identité na vision na France na monde. Pourtant au mondele
akuta iko kona biso avandi bo ata lelo so mundela kota osani nakufuka akufuka ma metango ya koti amonike na ko dominer bato ndenge nini esengeli na longo la bango bo konzi na bango wana na boto la bango bakiti na bango tifoye koma yanga yangai ndo munya banga kimola toyo abandi ko longo la biso yango alati bango ba vest ba casque colonial ya zubi loko ake bo mbango na musée a facture na to predaki puissance na biso loko la biso toye po to dominer bango na o Lumumba senga ki bango ba konsa te po batumi ba bagate Lumumba senga indépendant total et souverain et souveraine faut pas sa souveraineté na biso meti le to za indépendant te tozo défendre na statut de Rome tozo défendre na ba mangomba ba faya do o ya biso droit continuer ba joye ba yango te mende baba ki atanyo so baboyi mi balemi sato ba kotika la kosimba ya yango fo bo ba kenda ki pe musika ba ye ba kete adresse na biso ebunga ebungate yango biso tozali RTK école royale Towaster Kitawa Kitawa la. OK merci wana bo ki bongo kumusilo na ndenga pesi ba detail ya pesi pe ba identité ne complet o yunga na eba kite bino mo bolandi kumu na ndenge ameki koyanola par rapport à introduction à bisonne to bandi mais avant to kota mozindo to kobanda vraiment kosolan kumu eloko ya liboso to nto yeba donc par rapport ya bokoko na biso est-ce que bozosela bokoko o isengi bokoko ya ba centre na biso to eza bokoko particulier o binomoko bo bo créer po na ko sa melomo te to créer te fosso monito za na moto wana liboso na biso do moto wana zande bakoko batika ibandaka kala fo to sangana to loba to bwa kali kaso to bolobela bango to eko fabriquer te nazali successeur na eko kita na bonkoko oyo ibandaki banda ilunga mbidi kuna na sangalu bango oyo ibandaki banda bakuku pemba ba misiri katanga oyo ibandaki bakimbiri kiti balukuli bonkoko wana nde yangoyo bango batika ki yango nde biso toyeko sa nini toko kisaya yango tozongela pouvoir na biso wana po nini totonga nango kongo yasi yasika to toyeko fabrike te ezali o batika po molato oyo etika maki banda uta bankoko na bi na biso yango biso toyeko zongisa yango po tola kisaba bake bakuta bankoko mutaka mutaka na metango ya watu wa mutaka la te koko alata ifo swa nyama koko alata ki rafia tango asala ki yango mofaya zaki ayete bokoko bakuta mutaka la komona ena nani de vous congolais. Merci beaucoup Musilo. To meke pe ko so la sikoyo to ko ta vraiment na mozindo. Na moni to ko ti na temple, bezo benga ngo mingi temple. Ya to sana temple te de zane ti na chota. Na kilongo. Eh? Esika ba mfumu wa vanda ka mwanda ku ya bonganga na ezanga ka te moto fo aya mbaka makamunyoso ezana kata libo ya libo ta po esiko bala kelaka na makasu na ngadia da sofe mwa soso ntabeza bokati mo mutu fa mili mo bilima na biso sani netele etelema. OK tokoti tomoni mingi tomoni ba photo ya ba president ya ba Kizenga tomoni ba photo ya ba ex Lumumba tomoni ba photo ya Fumu Kimbangu tomoni ba photo ya ya Kimpavita dans ton mouvement ba photo moi belé oyo tomoni awo bon symbole ya ba photo tomoni ba ex premier ministre na biso ba Lumumba tomoni ba mambe belé belé esengo mingi ex premier ministre to lobi to za école royale mais Lumumba mutake na senga royaume a ebisi Baudouin soko za roi na Belgique ngana za roi na ko ko Congo ko kitana ko na ngaki mba Kimbangu ko kitana Kimpavi kwa Kimpavi tana Kimbangu ba yela ki restauration royaume ba bundisa ki bango yango nzambe mpungu vidi mukulu akotse bwana na kata lumu lumu abatu mba ba ka miso lumu mbate Lumumba nde mutu akomplisa oyo ba komana écriture ndenge Jésus abisa ki César soko za roi na Rome ngana za roi na Israël na Israël ndenge pe Lumumba tango atangi na kitawa la ebi secret ya Bible nda ebi sa Bordeaux soko za roi na Belgique ngana za roi na ko na Congo ndo mone loko ba Belgique ba kimamba mbangu me ba iko corrompre nde ba longoli Lumumba musalo kimbangu asaki na ngolo Lumumba zwa ki spiritualité mulela zwa ki science Kizenga zwa ki politique yango mone a préparé gouvernement atiki bino na muta na mutambo batu bazoko kufongola yango te
pour y mettre la constitution, y mettre préparer ma cambo que le lobby soit organisé gouverner élection biso moko. Mais le cola batu ba yebite ndenge Kabila lobe que je suis le descendant de Kimpavi. De Kimpavi. Mais ça de qu'on a vu ça mais ba congolais ba quitté. Ba yinié na ba colonisateur pour alingo longo la combo ya Maria. Alingo longo la combo ya ye ya Yesu acha combo ya Kimpavi tana kimbangu libo liboso. Allez, c'est quoi était le melier. Mais fefe ba muntu kongo ba comprendre qui te. Mais Azali, il faut que tu saches que tu es là. Mais il y a un descendant, soit qui me fait vite à Kimbangu, il y a un gouyana Balumu, Balumu, Baba qui est livre d'or, livre d'or, et ça est livre d'or. Et ça est pour continuer, il y a un royaume. Il y a un royaume. Il y a un moule de temps, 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 il y a un moule de temps. Mais il y a des gens qui ont été en train de se faire. Pourquoi pas se faire dans la force? Pour que les gens qui ont été en train de se faire, ils ont été en train de se faire. Pour que les gens aient un rituel, ils ont été en train de se faire. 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 Oh, na mona ki baloyi bo makambo ezayi me balongoli biso vision na fo na ba colonisateur ba na mission na bango ya begli ba bomba philosophie bantu yango moni to cheba kimbango kimpamvita Lumumba pona ko la succession ya bo konjo biso to zolo vela le lelo ndeba senga ki souveraineté ezali eske souveraineté ezali divinité ezali royauté za ezali ba reconnaître biso pe ba hériter ya royaume ko Congo photo fait sa moka ko sona mabe na mabe to sa moka ko sona ma na mo fe fe nyoso ezala ki na mo économie na biso to ke de fatin photo zongi sa bi loko yezana kata mabele na bi na biso ko zonga ndeni so to bandi ba initiation na biso ko sala ba sacrifice na ba lié sa na bi na biso ndoko mona mo fe fe ane ko zonga la biso fona 21e siècle na 3e millénaire to zali to la ki sa face a monde ke ezata ngona bi na biso. Bazayeka ba politicien te bazalaki na kati ya bonza ya bonzambe soto te na photo mule ba bi le lumumbisme est une doctrine tandis que le mulelisme est une force. Donc lumumba zaki na spiritualité mulele azaki na science traditionnelle pe sa photo wana mulele wana donc bazayeme mingi ba ba ngona politique. Yango mweba sosolate ata batwa zobela kimbangu photo kina na kimbangu photo ebake yango ne tikala kina bamulele papa cameraman bamona le révolution congolaise le lumumbisme est une doctrine tandis que le mulelisme est une force les deux éléments conjugués donnant une arme invincible pour délivrer les peuples congolais de la servitude de l'impérialiste général Nicolas Olenga. Donc doctrine wana batubaye biyango te na doctrine Lumumba c'est notre messie, c'est notre sauveur, c'est notre libérateur. Le lot comme ba président to comme ba général to comme ba ce qui Lumumba lo bakali lo baté asaki na mundu kité un simple discours ba colonisateur ba kimimbangu pourquoi to ko lo dukate ba sur sa force wana te mulela asaki na mundu kité na ba simba bazaye ka oyena mundu ke no mai va votre mino mendo mendo force wana et vous t'acquiez parce que force wana kenda et ça n'a qu'à ma belle yako ya Congo diantoti ya ntoti la Congo diantoti la Congo ya roi bakuta ibiso na banimi bakuta ibiso na bamulofwe bakuta ibiso na bakiamvu ba titre ne zai ba titre ni fiki ya ba roi mais bango ba juba kena ya mais le loto yego sutra ke toza ba héritier yango yo ndeto salindo kuti libota we vandi prophète smoke mboto che mpanzi kimbangu za mutinda ya yaki babundisi ye babundisi mama kimpamfeta babundisi kimbangu babundisi ben toma mire merenda mwana lesa babaka kina 1926 na sakanya na katanga po bawe bakate boyebika kimbangu awa na ngele mekuna na est kitawala po bakitawala na bakimbangisi mabakutu benini bakimi kultiki na biso bazoinga so sela bakoko te me bakoko basiliki. Bon, bakoko basiliki mais moi ndambu yango mba tindi biso to mona na so liboso na kati ya kapita po to zongi sa bato na conscience kete bakanisa ke zali tala bo moto na biso eza ezali ezali kina mibeko nango ezali na bonzambe na ya bato ba olela nzambe o nzambe azo yate to ana fasi po nini to buki mibe mibeko mibeko ngo nzambe fasa iba nko bankoko to buki yango to boye droit coutumier to komola nda droit pénal na droit civique. Mais ma koko na bango abota ba droit kuti to boyiye droit kuti mende utake fayanza ya nzambe yango to zoke na pa na fasi futo bongisa mibeko
parce que bon ici mes beaux on s'appelle ça encore qu'on a vu ça d'être retourné au Congo à Sikamala malamu yango to bimite komona na nakati ya pole ezaki na zamba to bomba ni pwa bazako tungisa maka makasi mena tangu ya kabila abiki na za descendant ki pavi et puis ce soit c'est ngoke bankoko authenticité ça ni nebi et puis matomoni ça faut boya biso bazana ignorance balongo la ignorance pour ignorance ezo boma ezo kota face ezo kota ba échec ba peuple sans critique. Peuple ça qui tire, c'est le col à Nzeto et Télémezangé, mais c'est ça. Ce que je dis, Mozana qui tire, Nayoto, le bien, Ebenzambo, Zamoussé, Moussé Kananzambé. Pour Nzete, jamais côté ma sœur, mais c'est ça. Vous dites Manzambé, non? Oh, mais créateur, tu vas bien à Kinzambé, Mpungo, Vedi Moukolunza, Komba, Mongo, Majo, et ça, tu vas l'accès à Bissot. Banco, tu vas y aller à Kinzambé. Nzambé, tu vas faire ça, autorité, Oyo. Nzamba zali kaka mo Moko. Me batu na batu basela nzambe na lolenga bonkoko na ba na bango to evi nzambe ndenge batinda ki Jésus na Europe batinda toki ke ba missionnaire ba yebisi biso to sambela na kombo ya honneur du père et du fils et du saint esprit en même bino bo recevoir ngo to nene na bi hein père na fils ba ko sala nene ole ba lo bana mino ate papa na mama nde ba boti biso bango nde banzambe na bi na biso po eza na bible so na hebreu to sa tata na mama na po bango banza banzambe po mela na sayamo ya mo isiko yo binanga fere fils et la kisini neza deja koko koko sa eza koko sa ivu bako si yo na missionnaire ke o utaki na mabe na mabe loko songa na mabe me pa jona singa na bi osaki 9 mwana libu mama na yote. Mama no pa sa libu mu na libu mu do muta utaina mabele te muta utaka nde na libu mu yama. Ya mama ba mama na batatane banza bate ya biso ndengo ana po batu baso sako banga ko tosa batatane bango po bazwa benediction biso za batu no de faire de fécité waneza ba colonisateur ba ko disere biso koko na nga vanda kina makasu soka zana likabana baleli ah biso fa sesana moke na moke ako zwa makasu ngadia ja vana masama so na moto ala keli soa soa bino batu botika nga mabelo yo tala bana bakena zamba bazwite lobi bakokende bo pesa bango kolia wasefela mboke zanzala ezala maladi bazaika kolakela na liloba na bo batika bango ma mabe mabele makamwana sani nesi yo yo ko changenga ono difere na buka mabolongo tata na nga nzambe pona lobela efuna buka mabolongo yo tata no voke senge ke na zana fasi na yana nzala ifo sala bakinkatasoni no nokika normal pesa nga vena zana fosa na nga biso to yebiye. Tu n'as pas la force de dire que tu papa, Nicolas, tu vas te faire un peu de temps. Je suis là. Tu vas te faire un peu de temps. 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 Bazai kosanga kosanga na pona kofesa conseil na libo na libota soko moni ba ye bele ba uti ba territoire na ba province pour tozwa nouvelle consigne banana tambola ki na tika Kinshasa 15 ans na zaki liba loko na koti Kinshasa pour ba yako kokita pour tozwa nouvelle ordre ba kozana na ngona kati ya ba province totem sa siège national ba ba kontantisa na biso eza ezali. Merci représentant na bokito sola bonguna représentant légal d'Afrique oyoyo azo représenter vraiment ba fumo ya ba différents pays otozane na micho yo pona ko découvrir ba information toujours à la recherche de l'information dans terre na biso quatre fantastiques boza des cités ba na poto ba na Afrique partout à travers le monde. Merci tozongela vraiment bongo kumu baye baza kana poso azongela culture mais baza nouvelle génération bazo banga kola ta poso nyama ebele pe va na poto ah toza poso azongela culture na biso toza poso azongela bokoko mais ba poso nyama wana euti wapi na kosala ndenge nini parce que donc me kan expliquer bon est-ce que eza misusu balobaki bilamba ma bankewa bankewa wana basoma kana ba maison ba adapta kinde poso anzia ya nyama mais bazwelu yo ya moniato yango to bakite original eze fana bi na bi so po ba bebe mboka nzambe tika ba poso nyama nyoso ba nyama nyoso za ni tumunya ngwe ze fana bi sote eza fo mutunyo chocolate yango te ezali ba oyo bazali ba deteni ya culture ya science bazana kati ya aligné
ya royauté nda ko yebake mukumba na ngai funa la ta tenir royal pour to za distinguer na peuple pour mamso ko za la olati boza mfumu mutu musa ko beto li peka par ignorance mais tant ko mondo na tenir na yo zo tambo ya dana nzela ayeba te wana azali noble fute bandeni ko tikele nze zela ndenge za laki mais la ta mabino na kata conscience ya conscience mais yebake pour soigner molata ka mfumu nda bimsa ko na so minkewa nkewa me bazuma simili basala na forma fosania. Mais ce que tu as dit, c'est que tu as original. Pour tout le monde, tu as dit que original. Original, tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit journaliste. Kumusilo, je suis un peu de culture. Je suis un peu de culture. Mais yango na lobit ezali basango balata ka basutani est-ce que bandimi na bango nyoso balata ka basutani hein do biso pe tanto zongi na critique bo bazola tango toza ko initier bango po ezala na kata mboka nyoso bato baza mais peuple congolais longo ignorance na conscience na yaye bagete bakoko na biso pe baye baginza nzambe bazaki pe na misa na bango bazaye na mibeko biso pe to ko simba po biso to kende libo liboso to ebitanga ba papo ya biso akala bazwa misa na mamajite na ba chance okil de tena ba lodge te ezaka six class wa keka na ba koko ne ba bokele so soa soa kenda ka liboso ko bosa na biso te akoya ka bo mese on te cherche ti directeur là bas o nga na zaka na chance me ba la kela ko de ave sino ba ko bungiso mo sala libo liboso ba tu ba boya solo so ya mpaka e kwela ba ngona mu na mutu to ko benga ba ngwa c'est so de dog me yo okezo a lodge okena na chance okil e ya bon koko na yote. Mais je suis en caca, quitte des ancêtres. Mais les ancêtres sont bien. Mais les gens qui ont été ancêtres, ils ont été en force. Ils ont été en contact avec eux. Tu as évité que les gens soient en colère. Mais les gens qui ont été en colère, ils ont été en colère. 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 Mais tant que les Congo sont en colère, il faut que les gens soient en colère pour participer à la fête du royaume. Mais ceux qui ont été en colère, ils ont été en colère. Pour ça qui n'a tenu au royaume du Congo. Au Congo, des clés. Au Mobutu avait ces clés. Congo, c'est le rayonnement de toute l'Afrique et du monde. Ceux qui te comprennent, te comprennent. Même si tu as vu que les clés sont dans le parc Salon, parc Salonga. Oui, tout le monde est sous le salon au cœur de la grande forêt congolaise. Et ça fait manier les livres où tout le monde. Oui, le livre, c'est ça qu'on parlait, Ming, sur. Histoire et espace, mon corps, et ça n'a pas belé, n'a pas eu au zoga n'a pas chauffage climatique, n'a pas red, plus basolo, bamikoloyo, n'a pas un chauffage, parc salon, n'a pas bien zali poumon, deuxième poumon, barotchon à c'est ma zone, mais n'a pas bien mondela zakenjiste, et ça soit tout ça premier, pour n'a poumon, et ça qu'on fait ça mon père, pour oxygène, noyo, et ça qu'on bique ça moqué, est-ce que ma frère congolais va y bien? Ah bon, c'est quoi? Quand on avait sika banco qu'on a vu sur la feuille sika monte libos jusqu'à monter la vue sur banane centre au monde la Bible la cantique des cantiques chapitre 1 verset 5 ngai moi ça moyen de bakanganga na katikati ya bilanga na bande konangai et sika bakanga la reine mère kimpamvita est-ce que pouvoir na biso ezali pour to tonga Congo ya si pour to yeba kuna to kene ba pèlerinage kuna. Mundela zo uta musika azo va pèlerinage azo kotala kozwa puissance a mystère ezana na kati na mabe na zamba na yo na simanda ko yo mo mukolo simanda ko olinga kotala simanda ko na yo te baba iso ko na ke nko ya zali men ko ina yo ta zana simanda fo ke no mona o mona ye fo ko ko na biso koma ki nkoi ko ko na biso koma ki ngubu ko ko na biso koma ki ngando amuke na kobika tena ke bika ngala sama na sama ya kominga ndolo bo bengeli mameza iko na bitenga na ke kufana sama pone ba se kama ina batela bino ndikolo ya ma ya mai to fak salonga ezali esika oyo puissance na biso lumumba tika ke biso to kota deja wana le to komona ke komi patrimoine mondial na UNESCO le to moni we komo kona te yo sutra ke balingi ba ko sala so petrol naka na kati ok na 26 provinces ya Congo 25 provinces ezali na petrol na petrol bati kuna ba kana motema biso to bi non to ke biso ba fortise so to bande ko ba la na biso na foto ça ba fortise na biso non exploration petrol na fak salo ba exploiter na no ezata na mwanda
soit au monde qui va zambé, soit nini. Pour tout bon, on va te mettre ça dans nos amis, va te faire la vie, soit dans nos frères salonga. Et c'est qu'à puissance nabiso, il y a invention, il y a création, ezali. Na troisième millénaire, on se retourne et si kaba koko na biso batika, il faut koko na biso vrai bitumba 40-45, a gena zo force na biso bakena na mindela kraya. Il y avait il y a invention création son gena ya. Dès à contact yo na koko lompoko. Albert, kimbango pe bolo baka kota ikaka wa? Wana. Avaka salonga. Kimbango bolo baka o kimbango to lobaka. O bino bolo baka, po biso to yebie ke azaku na vata no bobia ku fa na ba Congo. Na 52, 57, azo sa misala na choa. Na choa pa. Azo liye ba mindele bilongo ba benge mesesu. Azo change bilongi. Me koto nangele ba yebi yango o, te. Hey. Po ba kangeke ne koko ba fiso ba fanjo na 57. Me koto bo ba ke kimbango kufi na 50, azo 52. Bo kuna na choa pa. Meme kia nga nyebika me mistera kimbango minge zande na choa. Na choa pa. Ba bomba ki. Le bango o kaka ba koto ke luka dragon. O nzete ba luki na nini. Eze kimbango muto sa bango ba fanti una fara salongati. Asonga na demeure na paradis. Jardin paradis ba kotonga yango. Soto landi bia kimbango azati lelo. O me biso to benge na lomongo Simon Libanga molongo molongo echula ye. Efo. Libango e ba kata na katango no songo nde bimisakamo. Bo nani azo bimisa moyo. Simon Kimbango. Ba bongo te. Simon Kimbango te kimbango Libanga molongo molongo. Da swim tabi misa moyo ise ke to tiana nzambe mpanzi. Mais il y a quand même des bonnes amies comme Magimo. Mais il y a des gens qui le voient, le voient avec une amie, le bangou comme Magimo. Pour même monter les ananas, monter Congo, monter Moyen-Orient. Mais pourquoi boy Jésus quand même tu n'as qu'une dimanche mon dimanche. Jésus, mais Jésus, quand même quand même tu n'as qu'une dimanche, quand même à Jésus. Jésus a monté. Non, Jésus on a monté. Jésus a monté. Te Jésus a monté le loban à quatre yamo. Yamo. Pour ce temps il a Jean un. Ne bande les amis le loban. Le loban. Le loban c'est qui ça? Le loban comme Magimo. Mais moto à ce sac là sans mon malam ou y a quoi ça va te va quoi bengai masi. Masi ya. Jésus est à mon tête. Je ne sais pas si je suis en colère. Je ne sais pas si je Jésus. Je ne sais pas si je suis en colère. Je ne sais pas si je suis en colère. Je ne sais pas si je suis en colère. Je ne sais pas si je suis en colère. Je ne sais pas si je suis en colère. Je ne sais pas si je suis un vrai juif, voilà, je suis allé sur un abisso. Mais conscience, ça va faire que quand je suis allé, pour battre un abisso, je suis allé à 11 000 km. Kilomètre, mais ce que je veux dire, Jésus, c'est que Jésus, il faut que tu aies un royaume messianique authentique. Oh, Jésus, à l'obaki. Dans Matthieu 6, verset 9, tu as un abisso, tu as un bon conjoint, et ça, tu as un abisso, le lingo, mais tu as un abisso, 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 tu as un. Je suis un homme. So tali na Ligue 23-1 babenga kieke ayeko tomboki sabato vwa na monazari ya nzamba bankoko na ba na bango. So bandi na deti na sis. C'était un révolutionnaire. Même si on peut te dire révolutionnaire, te dire messianique. Mais miracle nani Jésus à ça là. Ce qui est avec yo. Oh, mais ce que tu as laissé les qui continuent à Jésus. Mouta koufé la mouta. Ah, bata tambo na wana mokongo. Je suis un peu plus de temps, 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 je merveille. Miracle, je suis un peu plus de temps, je suis un peu plus de temps, miracle. Je suis un peu plus de temps. Mais yo comprendre au bandi ko sala kutu ya koleka na ngai ko linga tenga na selo miracle so muni muta selo miracle ye ba za satana muta ningi nzambe fwa ye bisa yo ndepo yo ko sala fe bana poto
banakin botin daba message na bino botin daba question parce que na komi déjà limité botin daba question to kozonga mkolo mususu don to pindola vraiment o e batami wana parce que musu na e baté so na tuna nini naza posa ba question na bino botin daba question ba internet na ba tefe bo benga botin daba question na bino to koma yango pona kozongela tozongela kumu kimbanguiste bokabwana poani Boto kabwana te ezaina bokilate. Bokilata ngo batwa zamba bokila oyo tongana kwon yo yosana kwon yosana kwon foto bun sacrisané. Metango esi biso batwa fanda place mo. Mwana na mwana kozana département na. Naye na ndenga bundeli. To kabwana te to misala nde kabola kebi biso. Misala nde kabola ke meto zaka bo moko nzambe moko nkoko mo. Banoko moko batata mo simo. Musala so batulelo tozana fayi moko wa kena feda o ya kena droit o ya kena math physique to kabwani to kabwana kite to zali bo moko na ko sevana na ko tinda ndo le bina professeur Chimanga ngape ko monangeza ka fe Chimanga na sevene mingi na o ya okundo la critique na biso en tout cas banka mo benda ba mula ma konso ku di ni toujours la bien se biso ko ba ko ba le jani ba jabuka le la mvidi mo ko ma wa jana ngina wa chama o chijifu Deux fois continuer mission na yewana atika yango te biso vete zafre to ko edeye na ko la seigneur so biso to tambo na ba 20000 km na Congo po ete bo ba sana photo ba ko akoyeba to kabwana kimbangis nte to yoko to zong sandeli bala ya kimbangis na kitawa ba yeba ke restauration wana to ka makam to kana boloko ye cafe e cafe to moni bina ba kimbangis bo sala yango te bo komi ko devier mission kimba bo komi na ba vest na ba soutan me bo konzo ya royaume to tinda ke ba ko vandike kwayo to zo ka yango te bo komi parce que ni ne bino to boza kombo moko kimbangis te fumu kimbangu te biso to zali na ntoma mirenda ngana za fona ntoma mirenda kitawa la na est mwana lesa o babaki mwana nza nzambe o babaka kine kulusu na 1926 na katanga na sakanya ngana kutana ngina ba kimbangu ba babaka ki e balanda ndenge babaka ki yesu nde ba mindele pe babaka ki nde babaka ki ye yesu kaka ye moko te babaka ife kasongo na kijofu akande ngwana 78 Quand on a les camoufles, on nous a mis en cours. Tu bondis et belles tu monies pour te bimisango lelo. Mais yambala oyo, tu rejoins Sima te. Yambala oyo, tu as déjà nasu kande baba na Bible. Moni ba makabe, bazaka muke. Mais bazai na nguya, nous a mis en cours on a ba. Na bango. Tiba longa ki ba zure kifera. Bisho pe ba muntu kongo tu zandengwa. Pour bitu mangu ezana nzoto te. Ya bitu mamoli mu Ephésiens 6 verset 12. Toko isabango na ba gouvernement de maison na nzoto tena moli moli mwezani ko eba ko temsa bilima na biso ko la kela bango na likamu bango ba lekele biso eske e ko kate bango ne ba ko veta bango donc to sito yebi to kabwani te meza ki ngonga to ningi to kama pena ngonga oyo to ko vanda biso nyoso na retour di fait to di fait sakre to tuna kianga ni papa nkosu ba ba mwanda nsene ndeba simba ki biso peto ba oya kitawa total esengeli nini soki ba to ba yebili kamwa kwayo moyo te wana bala kisabiso me biso to mode ya gouvernement ba siba yebi makonga po na kata no bazo cha makonga na mapembe ya nzo biso ne ba kolona ngo ba kengeli to kengela ka paradi to muni ba to bazo le lango tata tini so kita kala wana na sina fesa ba kongole ba africain baza musika na distraction ya begli mnyo so masolo ya israel moye ba beta ba to masolo fa salonga te Masolo Congo ba kobeta te oke Congo mundela vandere na internet azwe ko lakako Congo paradi me biso moko ba Congo li biso ba tini so makanti muse musika yango to lingi to zonga ndelo ba kafa nkusu to vutuka na nzoto te me na conscience na conscience conscience ezongi sabiso te ba to zana photo monyo zana mwama yakati ato tene so mwama yekeza musu ako zana mwa esin me conscience na no ele kana no maka makasi so conscience ezongi nde tokotonga Congo ya sika tokosenga na o nyoso azali kuna baka nsate bonkoko na biso ekenda to yebi ne bonkoko siko te ko kitane gouvernement atike la biso nde vla place nde ngoto bagi na bango to mona ba chef kutime atia na ministere ba chef kutime chef kuti po to ko sala ba rituel po ministere wane ba no financer biso ko senga ko ke na place li sel te to sala boy po to kangola Tozungu sabari tuna biso koko asambele ma musuna mutu amai ndeshika zake benga bilima naye azao kena zungu samato nena kwa zima yanze yanzela azao zungu sana moto naye na chota kwa solo la besina
Mais le lobe qui est tombé à l'église. Alors, on a un peu de temps. Déjà, après, on a un professeur Chimanga. Mais vous avez un ange. Satan. Nabega bobinga kaba sirene ya ba ya bango ya ba faya. Te. Yango moto la tingle. Pona la kisabino visionnaire, vision yo. To ba visionnaire. Branham ba chaki yango ya dessin me biso to na ngofa na la kisakeza bi. Kongole aye ba ke vision eglazo mona musika. Azwe bisa bo baza femeni ke boye ba deja bazo ya mbango. Po mokilu etikale za bi. Me ba okuta biso to za de deja. Il y a pas que authenticité. Bino na ba feste na bino, biso ba kana ba tisi les plus chers du monde. Rafia, bilele bilamba mabe o papa mbalo baki. Toza nango. Li. Togo senga penza emission ko sala biso, tango nyoso bozali. Pota, toto so ane lobi lobi ao, ako mo nango yoko sale se, ese ngo po bo baza kuna bako lela mingi vekete, fubo si ma eloko wana po koto yo, mwae zate, toza pte fona ko libere bango, bana Israel bakenda ebo umbu, na Babylone la grand faut pas ça la retour na terre promise ce sont les noirs ou bakena bombu na Amérique faut pas songa terre promise pour na ba noirs ou bakena bombu na Amérique la plupart des arrivent ba adepte ya mama qui prend vite ou ba ça la qui première rébellion na 1739 na Californie et ça va koko na biso faut pas songa na terre promise bakena bombu. Yango futo bongisa déjà ndeni bakuta biso ke critère na biso eza ya kotele ya kotelema tozali to sefela na bo baza ko luka sango ya mboka na biso. Merci bandeko balandi wana bo ki bongo réaction ya kumu ndenge ya se réagir par rapport à ba question o tunami ba question et tunami lié à répondre yango nyoso tout na moya ta question moote oyo abungi nzela. Malgré tout, ma question, c'est qui mangaï, mais n'a pas ça, on peut dans un gilang. Son atunia qui mingaï, mais n'a pas ça, ma question. N'a pas ce symbole, n'a pas ce symbole, moi, moula, moulaï, n'a pas ce symbole, yango. Son posa ma question, en tout cas, n'a pas ça, question, abino, émission, oyo, estilité, torozong et la fema, to lingi, to valoriser, culture, n'abiso. Na grâce. Papa journaliste. Na katolo bate komo nanga muso ezalaka. Na ninga osala emission nanga ina matena nanga keso ya bino nga ina ba répond. Na ba réponse. Ndenga na linga kata kongo mobimba bavandi bavandi bo baba no fesa ko ba question nga na bana ko répondre. Na la capable. OK. Na linga ande emission ne ba keso ya bango nga na zaka na ba réponse. Donc po na mona dialogue osu ya kote ya te baba to ba bebe bele na ngika o bino botungisa makana ngo to sembwela bino. Po lingi o mona place ngo na fesa ke na place tel o mona le kamute salama e salama ki. Donc to lingi ndengo wana. Donc une réponse avec la découverte. C'est-à-dire que to lobe loko a pesi to kepe to moni yango. C'est pas facile. Hein? Ils ont vraiment facilité. Donc c'est à dire que pour émission où ils agissent, bah ils bougent dans les labos et bah ils ali, peut bah c'est un travail sur la gang à ça. Ceux qui te bougent dans les là, en tout cas, ils ont ma bé.
ba question o ngaza ngo posa naza posa ba question boku mina ba question poto kozonga émission oyo esami na grâce ya fondation Ibeka ya professeur émérite mon professeur émérite Albert Tubangu yem ta créé fondation oyo pona ko valoriser culture na biso ezali bongo na mulai université buissonnaire de Kinshasa oyoyo professeur émérite a créé yango pona ko valoriser bongo culture ko zongela bokoko tokomi bongo na suka ye Michel Sam Kualelo toyoka lisusu kumu na malobane ya suka oya ko pesa bino ba na poto ba na Afrique centrale nyonso tout au besoin d'abso partout à travers le monde toka fumu malobane ya suka pe to continuer na ba commentaire na biso en plus mais à part émission ou to koluka émission moko débat ouvert c'est-à-dire que to kozala na posa ya kumu aluki ba tête ya Cyprien na to koya ba journal la émission débat ouvert c'est-à-dire que o nyonso tout ezalaka caché na culture to meka pe ko poser ba question o ntumbira biso par rapport ya boko na biso to meko poser question abi asa capable ya ko répondre toyoka kumu na biso na dernière monai wa koloba et puis to conclure émission na biso merci mais c'est ngom mingi na koloba mingi te to lokuta na so to ko bebele o to ko pesa ka bande ko baye ba boke bon koko na biso eza bondo kite bon koko na biso eza bonza bonzambe ba payande ba ningi ba biso la valeur na ngom mona lebe lo kwane eza bondo mais ya ju yango a kechango na mise na ye a pesa ngo vale voilà. Yo suis armo koko na bino atikana ndako be loko eza bondoki mais mundela chema carbone 14 ayo ko la juma yele wana lobia kreya zongi selio biso nete ko tate bon koko na biso to lati bo fona bonganga te mais to yebi na bon koko na biso savoir ya nzete tel ko sa sa mutana malade te to yebi be mfumba pa mola ka bato boy nde to zana ko la kisa nde bon koko na biso bato balongo la image o bate ba bon koko za bondo bondoki biso be to boy tena biso to boy Jésus déjà za motote Jésus ezali nde liloba na kati ya mo ya moto biso kitala to bande ngwana ne bandele za kililo na suke ko za nini e bon liloba to tanga na mukanda wa pasteur musa zote ya batuke bible lobi est ce que mukanda so to changa na sawe kolo moto nde atanga zolo azolo ba soko yebi ko manola te ngo bazo tumsa bana yako ya kongo ti lelo banda ba kota class to na université to sisa matière banda ba kota class a bible ngo ti lelo ba sisa na ngo te pour va comprendre yango bayeba déjà que ce qui bible ça mukanda nzambe bayeba nga vita yashua ti manga po ma silo masi ya mano na zali yesu na 21e siècle na 3e millénaire écriture yango ezo sa comprendre na kata libota o oyo oyo amoni achetembe aya e fa na bino tokuta na to semula ngona kata yabi ya bible fois mukimbango alobaki le 12 septembre 1920 botanga mikanda na bango mala surtout bible wana boko kanga muyibi ne loko yake ngona mabo na maboko ngana tanga bible masala kisa mona bana ngana mabo to zaka na babi na ba bible to utine ko to zana bible pembeni ngana yebi saka bato bible soko moninga magie na sala kande na bi na bible po na yebi ko beta Matthieu 7:7 na yebi ko beta Luc 19:11 somme na yebi ko fongola porte na ba chapitre ya bible mena bengi lumu lumumba ne voke kimba kimbangu ndenge ba sai voke ba mindena na ba na bangu na simba ka bato na mafuta awa po na ko sesa bato na mafuta Jacques 5 verset 13 à 14 soki mutu abeli kende na mafaka ngoma ba simba na mafu na mabondeli bango ba sana mafuta meto moninga bankoko na biso kimbangu tatika biso mafu mafuta tozo sima bana bazo sima bakombo toko mona ngwe Isaïe na Isaïe 14 27 23 na koya na kombo na ngana mabo me bango bazana bakombo biso bato zana bako do écriture wana Isaïe biso me bato baye bakite toko cha bango pole pole le bazubo konzi na biso bakomeli biso na makancha musika to ebi yango to zongisi yango to benga bande ko bazana foto esengo mingi nzele bungate nzelo banzwe ko balekaki etikaki matambe tolandi tolandi tomoni ti lizi ba oyo bango bakende kova kovanda ezali parke salon parke salon nga yango tofumboki toye koki kokita toye komona na po topesa bino munene ya kongo na biso debout congolais longtemps courbé et redressons nous unissons nos voix même sort sort yango eza mabe kuna mabe salio l'embleme d'or de notre souveraineté
Don Beni, Congo, Desaye, Congo, bien-aimé, Congo. Nous préférons ton sol, nous grandirons, ta grandeur. Ta grandeur. Mais emblème ma souveraineté, Angoyo. Nous sommes des souverains, sacrificataires. Tu suis toujours? Ton zongi. Matonde. Donc, les bottes en abus sur les alliés, tu as les bottes en dos, mon exam à bottes de ferra, tu as sang, ça va te ba, ni noyo. Bantoma Mirenda ba kimpamvita ba mama même kimpamvita ba baba tumba yao ngane sota ba tumba kimpamvita Charles Tazu 7 ans wakina kolo ala ngane mama kimpamvita na sanza mama kimpamvita kitake na chwapa na bulu kutu ba koko na msuba zosala Mungu abanko ba mona kama mama ona mona na muko abiko mona nganya koto nyokontola me batu bazana ngele ba yebi yangote sota yebi yango mama kimpamvita kitaki ah. Ok, merci. Wana boki bongo réaction ya Kumu. Nakolo baboy. Naza po sa deuxième mission ezala binonde bosenga yango. Batutu bolande mission bosenga deuxième mission. Tobenga baye ba simba ka Biblia. Bakutana. Na bakoko na biso. To. To sala na ye na ba journaliste belé to meka ko tout na ye oyoyo to se dérange kanango par rapport ya culture na biso na bza posa ya réaction na bino na za posa ya ba questionnaire na bino pe na za posa bo boloba mingi pe bo koma mingi to sala na ye moko na ba journaliste belé to to benga ba yeba simba ka Bible, c'est-à-dire ba pasteur, ba kuta na ba pasteur, na kumu représentant légal ya ba fumu nyonso tout, ba bengi na kumbwa kumu silo, mais ba kumbu mswane za mula ina wako kanga mwote. Ako benga ta kumu Congo. Kumu Congo. Kumu Congo. Donc c'est-à-dire ki ata boye 50 pasteur Congo eza, eza mnene ya eme la bino. Réaction na bino, restez toujours branchés sur nos antennes, 4 Fantastiques Info. Merci à toi, mon caméraman, Tita Zéphirin. Merci à Montréal, Kalem Pino et à la coordination, professeur Albert Chubangu avec son assistant Lucien Bokite. Merci à Monter Deyo et Jonathan Chapeau. Merci à Banamboka. Merci na 4 Fantastiques. Merci na Gracias TV. Merci pe na bakoko nyonso tout oyoyo bayamba ki biso lelo po na kosa émission na bango. Matondo matondo na bino koko bakoko. Matondo. Matondo matondo. Toko mi bongo na suka vraiment ya émission na biso ya mkola lelo. Merci pe na baye ba soutenir biso na baye bachaka biso na mabondeli wana place mpanzi pe na baye bachaka bachaka biso su na mabondeli na ndenge ya culture na biso ya bokoko po emisye ko baliboso bokoko ba fesa ndemo kako mokako so donc mokako soa soa ok na bakoko ba pesa so mokako soa to bondela nani yo ke bondela tata na yo soza na posa mokako soa oyo singa papanga na lingi bo ba pesa mokako wana ba to confie makamu na bangote to yende bo to zongisa philosophie ba bantu to la kisao ba koko bazake bunga kite batike la kibiso ango yango teni to démontrer ango ba benga to zafre surtout na ba oyo ba intelo na bi mikolo bazana souci ya critique na biso ba ya to komona moko to la kisa moko na moko po biso to lu kibiso ba to komate bango nde ba koko po même ata Jésus tango atambola ki akoma kite to muna ba mate ba koko ma ba liki bazake ba docteur ba yo komana se donc quand on va jouer maïeba ya tout fait ça on va quoi tout temps que ça le mec tire na biso au fin à ce monde bah vous en avez besoin ya on a chauffage climatique qu'on a besoin à faire ce qu'on a mis ça à nini bah ya aux zonga nous sommes contre tout fin à moto tout vos joies te tout vos les lacs à moto qu'on a bah au kaka au ragé bimi au maïe tout ne veut contre ce vote oui rabat qui me fait à dicando armes sous sol les armes à dicoloté armes sous sol car na moto to la kelly bah bimi qu'on a ne refait pas ça les moussa. Je dois faire un peu de temps. Je dois mettre la science.
biso ba muntu Congo ba leki biso te mengonge ko ekoki ele va jibe mpya na makambo ngo tina feti na te long histoire ko ka mikoza ba grande causerie. Merci trombongo na suka. Donc ma question est belé peu réponse kota kumu kumu Congo. Et c'est belé ma casa bi même réponse au sol là et longwa ti ma réponse ici nini réponse ici là té. Car andenge to meki ko expliquer bino ba poto ba en Afrique centrale ba na nyonso to en Congo mokil mobimba RDC. Bokoma parce que tout ça pour ça deuxième mission c'est mission moko débat ouvert. C'est-à-dire que l'homme qui a été mis en l'extérieur en direct, pasteur Aya to Ayate, Bible Aya to Ayate, beaucoup de l'abisso, to mekapé, ko développé, beaucoup de cités na antenne abisso, 4 fantastiques infos. Merci, au revoir, to mounani, mbala simapé, n'émission en sima, na bakoko lisusu. Non, lingama bakoko ma bosa elo na mnafa to kabwana matondo bakoko bosa la moi animation makwana chapeau le bossa bon conja bonko ya bonkoko le moni moano bakena bozwa ke olive le dog bakena bozwa ba yimo inde moano ke no pa eta la bomba ba botenga inde pa na tuza ko ya moano oya mama olive ana bwende 2011 ndenga muna la tayo ba mino ko yoana na bwende. Mon papa, mon dame, il y a Marie, il y a Timothée Mouindou.